Trois quarts ya église ya Congo eza na fétichisme. E yango basignaka bapacte. Ntango bazosigne, ntango yo kokufa, ebembe na yo, famille ekozwa yango te. Na ndenge ngai na étudia badoctrine satanique, motu oyo ayebi calcul exact ya date na ye, baza bato ya science occulte. Po prophète moko na Limete alobi ke ye ayebi date akokufa. Nayebi moyembi moko balobaki akufa ye na poison, mais toke na preuve na Ngaliema, akufi na sida. Ye motu monene nazali na ekobo, akendaki kokweya ekobo, azwi sida. Après un mois, mwasi mpe akufi. Il y a deux musiciens ya minene bakufa bongo na Kinawa, bakufa na sida. Changement nyonso wana ezochange, ezali nde mpena. Eloko nyama ekobo ezali makasi. Ozokompa, Nzambe alimbisi ye na nzoto, na molimo. Na mikolo ngai nazo épargne mpe motu te. Nayebi papa Maruti na forme, nayebi ye na fond te. Vieux Baruti, motu malamu, église monene, grand branhamiste, gentil, ça c'est la forme. Ça c'est la forme. Je suis désolé pour tous ceux qui m'écoutent. Ça c'est la forme. Fond nayebi nanga te. Bapasteur ebele baloba basecret na bango te. Ebele bana bacancer, ebele bana baprostate. Ekobo eleki ti akomi na prostate. Alors si Dieu me dit pas ton fond, ata oza ndeko na ngai, oza camarade, nakokota na ngai yo te. Sur 10 oyo basuccédé, deux baoza vrai mpenza ke mwana mpenza mérité batikeli, mais ebele basuccession ezosalema en fonction ya molili. Mais ebanda kala, donc bapériode ya papa bila bana déjà, bato ya kobeba bazali déjà. Bapériode wana na mosusu bahérité bana business, mwana azwi mpo makambo etikala na famille ya société te. Bapasteur oyo omonaki mpenza sérieux mpenza boye, saine doctrine, nzoka nde bapere bakozalaki deya na kati ya masolo. Biloko ebandi depuis bapériode ya bapapa adi na bala, abanda obundisa deya biloko wana. Donc bazali déjà biloko, tozalaki nde flou, biloko ya kala ebanda. Bon, Baraka, nayebi te ndenge akomi congolais. Bon, bamonaki makambo asalaki na Braza, na bafamille ya Braza, bamillion eliamaki, bakangaki ye. Bamona makambo asala awa, nga moko nakangisa ye parce que abimisa démon moko na nkombo ya Denilesi. Démon yango wana na nkombo ya Denilesi azobima au même moment. Edingwe, naboya kopublier yango, naboyaki kosala yango, nakokaki kohumilie ye, mais nabi quand même atanga ata nkombo ya Yesu. Nayebisi bokodédommage nga parce que obebisi nga réputation. O mbongo kokolanda nde toa na TV na toaka biso na mbongo te. Kasi ndenge moto alimi te, azoteya biso. Tokomi na époque oke olongo ya mbala moko, okoti avion sa kofuta, oke poto, olimi, oke poto. Batranspitation wana tomona yango ba x or na bato ebele. Donc mpo bango bali baprofite, balégalize yango na église, or ezali baoccultisme. Normalement Baraka ndenge aza wana, il n'a aucun mot à dire ici au Congo. Puis que excusez nga, togere. Bogere nini? Togere, mais nga asali na boloko te. Okangisa susu? Te, kokangisa susu te. Sikoyo togere, tobengana ye. Ah, okay. Tobengana ye mpenza. Donne-moi la force d'avancer. Jamais reculer. Force d'aller. Jamais retourner. Donne-moi la force d'avancer. Jamais reculer. Force d'aller. Avec Kodiasimo, voici encore une opportunité de devenir propriétaire à Kinshasa avec un apport à partir de 5000 dollars. Des nouvelles parcelles en vente, des constructions déjà en cours, à Nsele au bord du fleuve, Daïpen, à quelques mètres du mausolée d'Étienne Tshisekedi, quartier Poul Malebo, à Safari Beach et bien d'autres encore. Devenir propriétaire avec Kodiasimo, c'est choisir d'acquérir votre bien immobilier avec un accompagnement personnalisé, allant de l'achat de votre parcelle jusqu'à l'obtention de votre titre de propriété. Avec un service après-vente assuré par notre équipe juridique chevronnée, vous êtes garanti de recevoir votre titre de propriété, peu importe votre lieu de résidence. Avec Kodiasimo, Vous avez la garantie d'un service clé en main. Kodia Simon, la meilleure adresse pour construire la vôtre. Vérité et réalité, votre magazine, mesdames et messieurs, vous nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision, Culture d'excellence au rendez-vous. Bonsoir, bonjour, tout dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. En tout cas, merci d'avoir choisi Nouvelle Tendance Télévision comme étant une chaîne d'attache. Et aussi, merci à vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance FM, Nouvelle Tendance Télévision, Web, infiniment. Merci. Parlons de la Fondation Ndélé au cœur de la nation ainsi que l'orphelinat Famille du Cœur Christ Rédempteur. À travers cette opération, vous êtes sensible au cri des détresse, vous voulez soutenir les orphelins, le veuve, les démunis. Pensez à cette structure et certainement, Dieu va tous nous bénir. Kanisa Banabitike, Kanisa Bao Bazangi, à travers Fondation Nabiso Penzambe, Aropambola, Biso Nyosotu. Parlons plus en image et on se retrouve juste après. Ntango nyonso molinganga nazalaki komona baninganga na baboti na bango nanga baparent baza te vi na nga pasi. Eske kokufela baboti eza lisumu? Kozanga baboti eske eza lisumu? Voilà, naye kopesa bino message. L'orphelinat Christ Rédempteur eya na posa lisungi na bino. Tala mosala monene ezosala mpo na bana, tala mosala monene ezosala mpo na bana oyo mokili etiki ebwaki, me Nzambe atelemi na nzela orphelinat oyo mpo na koencadre bana oyo. Yaya, lisungi na yo toya nango posa, 1 euro no toya nango posa mpo na mwana moko. Ntango mwana moko alie, Nzambe ya bitike oyo apermettre ete na nzela no mwana oyo alia akobosana yo te. Voilà message ya l'orphelinat Christ Rédempteur. Toza na besoin lisungi na bino. Ba numero eza na se, kota contact na biso, assistance na yo et ozala lisungi mpo na bana. Que le Dieu des orphelins a bénir diama mutu nyonso oza ata likanisi ya kosala quelque chose mpe osali yango. Nzambe apambola bino. Nous vous présentons les deux produits, mesdames et messieurs. Vous avez Maxi Bien-être et vous avez également Anti-Poison. Alors, vous allez ébélé. Il y a qu'au consommer sans modération. Je pense qu'on va quand même vous donner les détails en ce qui concerne ces deux produits. Et nous allons y revenir juste après. Nzambe apambola ba découvert mingi ezosalema na kati ya Congo démocratique. Nzambe apesi minganga mpe ba chercheur mingi mayele mpo ete baluka kobikisa biso. Namonaka nyoka na zamba soki babundi mibale, apesi mosusu venin oyo ya empoisonnement, akopota mbangu, akolia matiti mpe akoya akobika. Mais tovandi awa tozali ye, tomoni ete bato mingi bakufi na poison. Mais bana mboka na lisungi ya Nzambe, botala produit oyo eza produit moko spécial. Ça dit quoi? Soki omeli kaka cuillère moko na yango, ata ole poison na nzoto, poison ekofrene poison, ntango omela deuxième ebali koevacue yango nyonso esili. Ça dit quoi? Leo na Congo moto akokufa sino na poison aza te. Alors soki outiliser produit oyo na nzoto na yo anti-poison, ata ozwi makala oyo mpenza ya pile olei, ata bapoisonne ndenge nyonso ekosimba lisusu te, ekobima na mitoki mpe ekobima na bavoi mosusu bozala na yango. Poison mosusu ezali biloko tozolia yango, mpe soki ozomela yango ekolongola bino nyonso, bokozonga na bopikiliki. Eza na prix moko abordable. Soki omoni na ndimi eloko oyo mpo ngai moko namekaki yango, nazali basoufflement bakangaki ngai mpe na banti-poison, bapoisonnaki ngai, mais nayauti komela yango, nzoto ezali bopikiliki, bopikiliki, bopikiliki. Nzambe na ngai apambola bino. Liwa na Congo na poison bubulens. Troubles du système immunitaire, chute de tension, maux de tête, fatigue, perte de poids, frigidité et diarrhée. Dites adieu aux inconforts et retrouvez une nouvelle jeunesse avec une tasse de Maxi Bien-être au quotidien. Une solution bio composée de plantes traditionnelles, 100% naturelle et reconnue pour sa vertu. Une formule adaptée pour hommes et femmes. Depuis plus de 10 ans, le Maxi Bien-être Café renforce le système immunitaire, restaure la fatigue physique, améliore le sommeil, aide à stabiliser. Voilà, nous avons pris rendez-vous, nous sommes de retour, ba papa, ba maman, et c'est Ngoza pour partager na bino moment oyo, et surtout parce que rendez-vous oyo na Mvuluzi, ils ont un peu sacré, dans le sens que tous la bande de ebele oyo, ba se retrouver na kati ya rendez-vous oyo, et aussi. Pourquoi pas apporter aussi une lumière dans tout ce qu'il y a comme zone d'ombre. Vous savez, lelo, chaque domaine eza na bankale, eza na bato oyo bamaîtrisa domaine wana. Voilà pourquoi est-ce que nous faisons recours de temps à autre quand il s'agit de l'église. Tosalaka effort ya kokende pa bato baza na expérience, baoyo mpe basala kombo. C'est-à-dire que s'il faut parler du succès, ils peuvent nous expliquer c'est quoi le succès. S'il faut parler de l'élévation, ils peuvent nous expliquer comment est-ce que Nzambe atombolaka, amatisi pe moto. S'il faut parler, il y a makambo ezoningisa mboka, tokoki mpe kokende vers bango. Pourquoi? Parce que bazali na facilité ya koloba ce que les gens pensent bas, tout bas. Bango balobela yango quand même sans crainte, sans kobanga, mais sans pour autant que ezala na sens que ya koléser partie X ou Y. Vérité esengeli tosupportaka yango. Alors je pense que soki bomoni cadre, vous comprendre qu'effectivement to changer plateau. Pourquoi? Parce que nous sommes là avec prophète Denis Lessie. Déjà pour la première fois depuis qu'azongi et puis depuis que tozongi le mosala. Vuluzi, bonsoir. Bonsoir. Yo motambola trop, oboma mosala te. Yo na totika yo sentinelle ya mboka. Nasalaki mwa effort kaka. Émission na biso etalema. Vraiment. Nazwi impact nango na poto, na santé mpenzaki bato batala biso. Ah bon? Sinon santé, ça va? Ce jour eleki oumeli quand même to? Te, mbano na umeli nanga na pema papa, moto echauffaki trop. Après ba élection, effectivement, parce que osalaki mpe trop na ère ba élection. Trop tobundi bundi. Bon, il fallait topemisa, to redémarrer. Yango nga nazongi na nga epai ya papa, nazongi mobimba epai ya père. Ndeko moko esengaki, oh, mikolo komokanga bafoto, même bandimi na baeglise, na église okoma olakisa bango. Apparemment nde batakaka oke yo oza na bandimi susu te, yango okoma olakisa. Kasi nazoloba, bazoyoka te. Yango nakomoti yango kasi na live heure mo boye, nakangi bafoto mpo bamonaka même ke non, bato bazala bango badutaka kaka, badutaka yango na bon presse. Heure mo boye bolakisaka bango bato, kasi botia bafoto et puis bopesa baimage ntango bozofilme, bofilmaka bango quand même mpo epermettre bokebaka na bazone oyo bato bazoboya, oyo balingi na bango image te, boévite bango. Mais oza quand même parmi baoyo ke bamema culte, bamema système wana, c'est-à-dire que kofilmaka culte, kolakisa bato ntina libanda et tout comme ça. Et après yo moko siko motivation ekomaki nini po esalaki lisusu kolakisa? Motivation eza deux. Première motivation, parce que bato bakoti na bakabale kuna, ezosenga ifo image. Bato ya kabale, c'est l'image. Une manière ya koprotéger bandimi. Non, bango il faut image. Pasteur oyo aza na kabale, il faut atiaka image. Pourquoi? Parce que bango, ntango yo opesi bango image, bango bayebi moto bakolia. Ah, baotrier. Ça dépend pas na yo. Oh. Yo zali kaka bapesa mbongo na yo, fulu na yo, makambo na yo. Mais sikoyo image oyo bango bakozwa kuna na bango, bazotala, bakoyebaki pesa biso moto oyo bakoboma, moto oyo, moto akota sacrifice saki yo oyeba bango, yo kosoutenir kaka matanga na église. Première chose. Deuxième chose, il y a des familles discrètes. Balingaka su te parce que batiaki bana moko ya bamétis, bana bakonzi moko bayaka na église. Ntango batie bato, bakomo commenter, bakomo lula bango, baocommenter, esali mabe na baparent na bango. Et puis troisièmement, toza koprotéger bandimi. Totia kaka prédicateur, totali ngai moko, toke mwa quelques photos totie po epermettre que on est dans le live. Normalement eza kovise ngai, mais critique eleki, kofinga eleki, jalousie. Yango omoni azokoka komofinga bato, jalousie, tout ça. Mais bon, ça va, lokola eza bongo, botia ata toala deux personnes, botiaka bato yango kaka comme ça bamonaka, mais botia yango na ndenge moko ke permanent te mpo bazocapte bimage ya bato. Il arrive des fois que foule est manqué, yo moto mesana bafoule. Bon, nga nayebi na nga na prophète de nation, na nga na nation. Soki naosala eloko neti libanda, esimba mpo bato wana bakoya. Bon, église, nga na prophète, église tobengami na kosala baeglise te. Logiquement, ce sont des apôtres qui établis et des pasteurs bavandisaka. Bon, nga na prophète, tu vois, un prophète, difficile pour maintenir église. Bon, emakaka nga te mpo nayebiki na nanga prophète. Na motu na nga ezali que deux trois sont rassemblés na ye. C'est vrai, nazalaki na bafoule, 4 culte, 7 culte même, mais période oyo nabalaka wana, bafille ebele bakenda. Oui. Ah, mais ngai na mama tina mpenza na podium mpenza boye na mama tina na podium petit mwa ye mwana diamantere mo vrai break aya mpenza amata na podium. Ah, belesi obali mpenza. Ah, nabala te ndeni yo ozali wapi? Oh non, nga nayi na 40 personnes, famille na nga toyaka mwa bajeep to omona libanda na biso, nakanisa kobala nga nga. Ah, mama tina telemi nga mime mama ifale oyebisanga te na natia pose, naluka volonté ya Nzambe kote bakenda. Volonté ya Nzambe. Bakenda, fale oyebisanga. Apesi nga chèque, nakende kozwa 50 so 20 000 dollars na bakiti na baplace moko boye atiaki, asombesombe bacongélateur, ake na ye. Na après wana, dimanche prochain bake bango to. Mais ekoma ye okende toperdre de 7 culte, 4 culte, ti toye otikala na 2. Donc wana bato mosusu bayaka mpe na mouvement ya miracle. Après ake na ye. Et puis biso, ngai naki na système ya kovandisa bato te, c'est-à-dire que so oye kozonga so kuna te, vanda awa te. Omoni, natikaka motu liberté. Si tu veux rester, otikali, so Voilà. ozonga no na na église na yo. Ok, mais sikoyo te, sikoyo lokola mboka ebebi, tokomosenga bato bavanda. Sikoyo mboka ebeli, tokocontinue ntango ndenge tokoloba, mais en tout cas emakaka mpe mo, mais naza préparé. Ok. Alors, ouvrons une parenthèse parce que tu as quand même tout le bela makambo nanu ya yo moko, ya ba activité ni osala musala na Nzambe. Alors, une vidéo, je crois, photo d'ailleurs. Bazongisi photo mo boye, ezongisi la toile. Photo eza yo na paix à son âme, papa Baruti, effectivement, aza patriarche, au Baoba pena kwei. Et bazongisi photo na yo wana, créer polémique. Bato bandeko ebele oyo bazalaka na Baruti Tabernacle basepeli te. Balobi maintenant Denis Lessie petit ya pena ya beka ye mosusu beka grand frère na ye atiki akei ye na place kuta console ya bandi soki kotumba ya bandi kotengama nini. Bon, natengamaki na nga te, bato nde bainterpréter mabe. En fait, papa Baruti, je l'aimais beaucoup parce que azali tendance mpe réveil, il prêche, ayaka mpe koteya epa na biso. Ayaka, akotaka mpe ateyaka na invité ye mpe aza motu moko tozali ne bien partout na bavoyage tokutanaka. Il est bien et gentil avec moi et puis on parle, on priait, on riait. Na États-Unis kutu tozalaki na bafete ya baeglise na bango, babiloko tu naza kozala, sauf que bon, baquestionnaire kaka ndenge eyaka, batuni nga question par rapport na motu mosusu, na prophète mosusu ya Kinshasa oyo alobi ayebi date ya liwa na ye. Na ndenge nga na étudia badoctrine satanique, motu oyo ayebi calcul exact ya date na ye baza bato ya science occulte, parce que batikaka bango baneti baterroriste. Bapesi yo mbongo, lia, nayebi te soki okopa, lia, mela, mais le 12 okende okweyisa avion quelque part. Science occulte mpe ezalaka bongo. Donc sala na vie na yo nde yo olingi, nde omona bamusicien ebele na bato ebele bakufa na badate na bango, bayebi kaka kokufa lobi afete. Ngai nayaki na grand frère moko, Max Ball, na mboka na biso, kote na biso, azwaki nani, portefeuille magique. Donc ye chaque jour, par exemple, 30 000 dollars ebimaka, Francis yango le même jour. Donc il faut akende bamboka, amelisi bato, ameli basi banini. Papa na ye pasteur, mais ayebi date na ye ya liwa, bapesa ye 3 ans na date précise ya liwa, tu vois. Donc soki aye kuta epai na biso, papa akimisi bagrande sœur nanga nyonso, fo bakende, parce que so atali yo kaka boye, atiakaka elongi na se, so atali yo directement, aconnecte na yo, esili, olandi ye. Mwasi ate oza mwasi ya motu, fo olande. Donc tomona, natuna baquestion na bato wana, na étudie yango, nayekoli babiloko wana, parce que nazolinga à partir ya semaine prochaine ou semaine ou vers la fin tobanda sur le doctrine satanique, na bando expliquer bato ya biloko ebele. Eza très important parce que nga kutu eza parmi d'ailleurs baémission na bando compter qu'il faut tosala. Nazolinga sikoyo nga na yo tokota biloko ya baange, tokota biloko ebele wana, tokota biloko ya badémon, tokota bato bacomprendre makambo nazoloba na minute oyo. Ndeko na ngai, nazoyebi biso vérité, yo ozali journaliste ya vérité, investigation. Trois quarts ya église ya Congo eza na fétichisme. Siko bato oyo bango baza kolobaka bana bakisi, bato ya bato wana bana kisi te. Siko bato oyo mosusu babatamaki, bakomi komimanifeste, mais ebanda kala. Donc bapériode ya papa bila bana déjà bato ya kobeba bazali déjà. Bapériode wana bamosusu bahérité bana bamosusu. Na comprendre pourquoi na église. Biloko bato ebele bazosuccéde na bafamille banini ebele eza nango normal spirituel, mais ebele sur 10 oyo basuccéde, 2 bakozala vrai mpenza ke mwana mpenza mérité batikeli, mais ebele basuccession ezosalema en fonction ya molili. Papa ayebi ke eloko oyo na maison asi akotisaki mwana, mwana akoti na rythme. Ocomprendre sikoyo papa Baruti aza na ye na ndenge ke ntango ngai nabandi koloba ke motu soki ayebi date ya liwa na ye, moto wana aza moto ya butu, po prophète moko na Limete alobi ke ye ayebi date akokufa. Effectivement, parce qu'il alobi aprophétisaki déjà. Donc alors bayebi date na ya liwa. Alors ndenge mpe bamusicien mosusu bayebiki na kokufa boye, apesi sorte ya liwa na ye, akufi mpe bongo. C'est-à-dire bato oyo baza na bascience occulte bayebiki bapesi yo temps orégner, olia, omela. Alors bango sikoyo bainterpréter yango mabe ke lokola papa Baruti alobaki ndenge azokende bayozonga te. Alors moi, je n'ai pas dit à papa Baruti, moi j'ai dit que moto ayebi date ya liwa na ye. Siko bato mosusu balobi mais Eli akufaki te, Eli monte, ayebi ke lelo aomate, fo atika successeur, aki liwa te, esprit emati, mpo tomona place bakunda Eli te. Donc Eli ayebaki ke lelo aomata mpo esprit na ye ekozonga na Jean Baptiste. Donc il n'est pas mort. Nayebi te soki oko Très bien. Mais Jean Baptiste aye kokufa, ayebaki te, bakati ye mutu, tu vois. C'est il est mort, tu vois maintenant. Donc baka oyo neti moto akosala lisumu, Nzambe ayebi se tu te repens, okufa. Neti baEzekias, pesa baordre, ozokufa, ase repentir, Nzambe aprolonge 15 ans. Ayoki su te, Nzambe abimo na minute oyo, tala boye, tala boye, makambo ndenge osalema yo kote. Moto aza na botosi ya Nzambe te, Nzambe akoprévenir ye. To bato oyo bazomaudire, okomaudire motu, donc il peut mourir, il peut avoir un problème. Mais na normal boye, moto akosentir, basantaka différence entre koyeba date na kosentir. Kosentir, mutu ya Nzambe, mutu ya nani akosentir liwa. Kosentir liwa, oyebi te ozokufa sikoyo, okufa le 12, mais je peux sentir que oyo mama aloba nakomotika neti mama na biso avant kufa oyo delisi pesanga mbongo, nakabeli ye mbongo, asimi nga mime, namoni baange baoyo ezwanga te, naokende voyage, naoya. Donc après tala apesi mongongo, akufi. C'est-à-dire il sent la mort. Kosentir kufa eza différent na koyeba date ya liwa na heure ya liwa. Nayebi te soki ozocomprendre. Merci. Le pressentiment moko boyaka na mutu nyonso ako mwa maloba moko boye, bato nde baya kokalkile yango après, moto azalaki aza kosentir liwa. Nekomela peut-être que sentir bien te mpo nabima. Nabima, wana ya bainstinct prophétique ezalaka. Mais oyo nga nazoloba eza moto ayebiki nazokende kokufa lobi, nazokende kokufa na place boye. Non, ça c'est scientifique. Ntango tokobanda omona ba enseignement oyo tokodiscute wana, okosentir ke moto ya science okiti, il a l'exactitude ya date, bayebaka ke bakokufa boye. E yango basignaka bapacte. Ntango bazosigne, ntango ye kokufa, ebembe na yo, famille ekozwa yango te. Yango omona bato ebele oyo baza na bascience occulte, soki azokufa, neti papa moko ifala akufa, azali moto ya science occulte, tokei na mwasi ne ti epai ya moto na bango ke bopesa biso moto na biso azodémissionne sikoyo na kiliga maître na ye, bamini tout ça, tosigne, papa wana mpe asigne. Jour akufaki, bato wana baye kozwa ebembe te, mpo bazwaka ebembe ere mo balimwe nango, ere mo bazwaka ebembe baketumba oyo baosala babiloko banani na bango en plein cérémonie la, bazwi ebembe bake nango. Donc bato wana bayebaka bana baterroriste ndenge moko eza wana, bamise ebele soki na bacôte d'Ivoire, partout bakufa ba 3 ans après, bajeune wana bayebaka yango, moni bazovivre à 100 à l'heure. Alors sikoyo bato bakole question wana na oyo nga nalobi sur la précision des dates, nde balobi oyo papa wana aza na bakisi. Ozo comprendre, c'est la conclusion des gens. Ngai na loin ya pensée na yo. Lieu ya pensée na nga, mais na mikolo nga nazo épargne mpe motu te, na sens que nakoyeba na forme, mais na fond nayebi te. Nde eloko nalobi eza bato mosusu. Même nga na bangi na bezo épargner so moto. Te, non, nakomi sikoyo, nakomi bolobaki nazonga 200, nazongi na minute oyo. Moi, doute méthodique ezali. Ezali. Quand même ozwa temps ya ko Oui, nayeba ye. Nayebi papa Maruti na forme, nayebi ye na fond te. Ah ok, merci. Vie na ye na Nzambe, nayebi yango te. Totémoignaka forme, totémoignaka fond te. Na te soso okoma mpo bato mosusu totémoignaki na forme na fond, nzoka nde badecevoir biso. Bajeune ebele oyo nga na ndimaka ete peut-être eloko eza, peut-être mwana nani, me naye komona sikoyo mpenzake na fond mpenza moto aya moto ya butu. Solo. Alors les gens ne doivent pas tenir rigueur sur moi. Donc j'ai parlé sur la forme. Vieux Baruti, moto malamu, église monene, grand branhamiste, gentil, ça c'est la forme. Ça c'est la forme. Je suis désolé pour tous ceux qui m'écoutent. Ça c'est la forme. Fond nayebi nanga te. Nakotémoigner fond te. Eza eloko nalobaka chaque jour. Effectivement. Nakotémoigner fond na ye te. Nayebi keski moto mosu akoza mpe ayaki na cancer, bayebi soki ozokufa dans 3 mois. Wana eza cas ya maladie. Ozokomba ye mpe ayebi ke balobi na cancer, nakokufa dans 3 mois. Mais un serviteur de Dieu oyo ayebi kaka na cancer, akokufa dans 3 mois, obondela Nzambe, akosala faveur. Mais sikoyo moto oyo aza na précision ya liwa na ye, en tout cas moi, bato mosusu bayebi sikoyo non, tout est possible à celui qui croit. Rien, Dieu ne change pas formule na ye, parce que soki Nzambe akomi oyebisa biso badate ya liwa, mais sikoyo lifelo eza te, enlèvement eza te. Donc, parce que s'il y a l'enlèvement, s'il y a le jugement dernier, c'est que Dieu ne peut pas informer. Parce qu'on connaît ni jour ni l'heure. Un clin d'œil. Il y a la continuité. Il y a la continuité. Alors, soki biso nyonso bato tokomi oyeba badate liwa, sikoyo nasala na nga bapétage ti soki nakomi na 3 jours, na change, nakomi mpenza na bajeûne, nakomi na baprière mpenza, mwasi akopusana te, eloko su te, nakosimba ntango otala su TV te. Or on connaît ni jour ni l'heure. C'est dans cette optique là bango lokwa bamoni papa aza kolobaloba mwa biloko wana ya baprévention, wana ezali bainstinct prophétique. Effectivement, moto mpe akoloba mpe vu son âge, dire que peut-être na âge oyo nakoli. Badocteur bayebisi po bapasteur ebele baloba basecret na bango te. Ebele bana bacancer, ebele bana baprostate, ekobo eleki ti akomi na prostate. Bamosusu baobela bamaladi moko, basucre ya makasi. Bapasteur baa na basecret na bango oyo bato bayebi te. Donc ayebi so akende consulter pas docteur, docteur ayebi sa, en tout cas il te reste pas une semaine. Déjà akolakisa bato ke aa na eloko ya Nzambe, nakozonga soutien nde naza boye, nakokufa nanga. Ekufi te ya molimo te, kokufa na ye eza na maladi, aa na santé mabe, aa na problème ya santé. Bapasteur ebele bakufa awa na bakisi, me balobaki ezali bale bango batie bango bapoison. Ozo comprendre? Nayebi moyembi moko balobaki akufa ye na poison, mais toke na preuve na Ngaliema mpe na Maimbo, akufi na sida. Ezali mamu na mama lokuta. Eza lokutaki akufi na une manière kaka ya kocouvrir. Ya kocouvrir ke babomi ye na gouvernement, mais na réalité bamemi nga ti na hôpital et je connais l'hôpital où il prenait des traitements. Alors ntango ake, oui. Parce que apparemment nozolo koyoka yo, aza quand même moto mwa monene. Oui, aye moto monene, nazali na ekobo, akendaki kokwea ekobo, azwi sida. Ye moto azalaki na mwasi na bana. Mwasi mpe akufaki, kasi après un mois mwasi mpe akufi. Oui, donc eyaki sida. Mambo olobaka. Oui, na vérifiaka. Il y a deux musiciens ya minene bakufa bongo na kinawa, bakufa na sida, mais balobi poison, or eza poison te, ezalaki ti bachangement nyonso ezali nde pena. Eloko nyama ekobo ezali makasi. Ozokompa, Nzambe alimbisi ye na nzoto, na molimo, mais la punition est restée. Quand c'est le péché volontaire, balimbisaka, mais conséquence eya. Lelo nakebima na mwasi ya na syphilis, na se protéger te, nake o Jésus couvre moi, aocouvrir yo te. S'attendre na infection. Acouvrir te, ozwa infection wana, kende ozwa traitement, batetra banini mela, babete bato wana, Yesu aza te. Non, nalobi. Donc Dieu pardonne, mais les conséquences. Voilà, il faut toloba vérité. Bamosusu bakufa boye, aosanza biloko nyonso, misopo ebimi. Misusu eza lotoko eleki makasi, ebele baomelaka 5 litre ya lotoko par jour te, na avant midi 5 litre, na après midi basali ko sikoyo cirrhose des fois. Bato wana kati elanga tata. Elanga tata, mais cirrhose ebeti ye, asambeli, asambeli. Il faut koprévenir mpe bacirrhose, parce que whisky ekoti makasi na lotoko ya haut niveau, faut mwa modération ezala. Bango na cadre te, naomela bokoko eza nde ezobebisa olia mpe bien te, komela komela ebebisi yo bapoumon, ebebisi yo babiloko ebele. Bapasteur ebele bamelaka bangi. Oh. Oui, avant te ya bangi, esprit ekoteli ye bangi. Baomona baso oyo omona na baprédicateur wana, baso ebele wana eza bangi na lotoko ebele. Nazoyebisa yo, soki namemi yo na kamera no na bakuzu, okamwa. Bapasa mpe baza mpe na bakuzu na bango. Mpe bato bafournisaka na bien. Bakolo bakuzu nde. Me bakolo Bra Congo na Bralima, client na bango na bato ya bamaison bawiski wana, kasi ezalaka bapasteur. Ah bon? Bakuzu ya Lemba, bakuzu ya Bakitambwa, bakuzu nyonso, même baboîte. Grand pasteur moko ya haut niveau oyo parmi baévêque ya minene ya mboko, namoni jour moko abengi nga, toki kutani na Kasavubu bar, na boîte moko bakangi boîte mobayemo, abengani bato, bato bakota te. Babrek baye wana ata ba 30 filles. Donc babrek wana ya ye? Eh, kasi ye mpo ozwa te. Ntango nakomi odeni mponanga nga nana baerreur na nga, me oyo te, pardon, bio niveau te. Champagne, 40 bouteille ya champagne evandi wana. Yango batonga te, basomba bandako te, parce que bazalaki neti yo boza bandako na yo, mais bango basomba te, parce que délire na délire. Délire pasteur na ntongo mpenza nazongi na mantina e oyebiki makambo eza. Donc mpenza nani eza nga ve na nga ve na ve na meli na nga. Ekamwisaka mpena okoti. Wana na kamwe, na kamwe, c'est-à-dire na kamwe ve yo et puis babreak mpenza nga nde omona bafilme ndenge eza. Même bajeune pasteur oyo ya lelo bazo baowela baplain lelo, baosala bamakambo oyo. Nga nakenda na ndako ya mosusu na Gombe wana, petit moi filmé na kati bafille tala. Oh. Oui, 30 filles, 30 filles mpenza, bafille na piscine. Après break de break, azwa mpe avion, mpe alui avion ti Gabon, alui avion mpe ti mwa mboka mo, bafille na kati basali délire. Après bazongi, atei na ye dimanche: alléluia, Dieu est tout puissant, tous bazebele. On se comprendre. Monde église, c'est ça, c'est un monde caché. Nayebi te sozo comprendre. Est ce que bayeba akende ne Bible ezoloba non, ils seront jugés? Te, baza te, parce que bakoti na badimension mosusu. C'est-à-dire diable a infiltré l'église. Ndenge omoni na Apocalypse 6, abandi na cheval blanc. Ça nazwa mwa verset mpo yo oza moto ya baverset. So toke na Apocalypse 6, omona yango. Toke na Apocalypse 6, toke na Apocalypse. Yo oza moto ya parole, oyebi yango très bien. Apocalypse chapitre 6, premier verset. So tokei, bato baolanda biso balobi: je regardais quand l'agneau ouvrit un de sept sceaux, j'ai entendu un des quatre êtres vivants qui disait comme d'une voix de tonnerre: viens. J'ai regardé et voici parut un cheval blanc et celui qui le montait avait un arc. Une couronne lui fut donnée, mais il partit en vainqueur et pour vaincre. Bon, yo oke bitumba, oza na cheval ya pembe qui représente la divinité. Celui qui le montait avait un arc, mais arc, il faut ozala na baflèche te. Mais soki yo oza na flèche te, moto akokende kobunda, aza na arc, aza na blanc. Mais flèche eza. Flèche eza te, soki obunda ndeni? Déjà c'est la eza fraude. C'est là déjà montre déjà que moto oyo, c'est une infiltration. Soki okei na deuxième verset: j'entendis le vivant qui dit: viens. Il sortait avec un autre cheval roux. Ebandi ochange couleur, ekomi roux. Celui qui le montait reçut le pouvoir d'enlever la paix sur la terre afin que les hommes se gorgeassent les uns les autres. Amadi komanifester, akomi roux. Ok, na cinquième verset: quand il ouvrit le troisième sceau, le troisième être vivant disait: viens. J'ai regardé, voici parut un cheval noir. Celui qui le montait tenait une lance dans sa main et j'ai entendu au milieu des êtres vivants une voix qui disait: une mesure de blé pour un denier, trois mesures d'orge pour un denier, mais il ne faisait point du mal. Et la Bible dit: ne fait point du mal à l'huile et au vin. Donc, au moins, c'est pas là les âmes, mais ils ont métamorphosé, et comme pembe, comme roux, et comme noir, et puis comme liwa. Donc, c'est-à-dire, le diable, c'est comme ça qu'il s'invite à l'église. Donc, monde à ténèbres comprendre que esika ya kozwa baâme facilement, c'est dans l'église. Alors, comment les gens se font des pasteurs ou ils viennent solliciter des pasteurs déjà établis? Comme ils sont dans la pauvreté, ils n'ont pas de moyens, il leur propose le financement, il leur propose des moyens. Alors ntango akozwa moyen, bango akomosenga e mabe ya bato wana, bakooblige yo ere moko biloko na bango, il faut manifester yango. Ntango tokokoma na place wana nde okopa. Donc moi, ma lutte maintenant, limbisanga, je connais que l'église est infiltrée. Alors si Dieu ne me dit pas ton fond, ata oza ndeko na ngai, oza camarade, nakokotela ngai yo te. Moi, sur la forme nakondima yo. Ma Baruti aza papa na biso, beaucoup de respect. Mais le fond, je n'ai pas. Et quand je n'ai pas le fond, je témoigne pas. Alors, il y a, Nde bato interprété par rapport na date ya liwa. Ok. Là, c'est... Tu as compris? Très bien. Eh, mais nga na insinué ye te. Nga nalobi te ke papa azali na kisi te oyo azali na basala soki. Je n'ai jamais dit ça. Balakisa nga émission eza te oyo tosali na lokamba, ezali bongo te. Eza batitre ya bato, moto moto aotia titre na ye na page. Oui, bayiba baémission, oyebi ka nde ezala. Mais j'ai dit que pour les formes, oui, papa malamu, Nzambe na ye, mwana na ye même tokutana na IGF, tokenda wana, tozali wana. C'est un garçon qui presse très bien. Koteya eza eloko mosusu, kozala na molili eza eloko mosusu. Moto wana oyo naolakisa oyo bateyi te ye te, ozo comprendre? Mais na motu de homosexuel, na molili aza nde moto ya butu, molili aza motu ya kisi, aza na science occulte. Et comme système moko déjà établi, apparemment. Oui, établi, parce que bato wana bakobenga biso boye te. Baza na groupe na bango, baza na groupe na bango, bayebani ke oyo aza na franc-maçonnerie po eyokaka susoni te, oyo aza na Lions Club, oyo aza na Kabbale juif, oyo aza boye, oyo aza na hindouisme. Net pasteur mwa monene ya awa, papa na ye azali na hindouisme, tosolola na ye, ayebisanga de lesi. Natuni: pourquoi olata bablanc blanc so ozoteya na place moko, olata bablanc blanc boloko? Abi bonga na hindu, na hindouisme kuna ezali rite, faut olata boye, il faut bato bazala boye ntango otanga nkombo ata Jésus, miracle esalema, ozomona. Mais ye alataka kaka bateni na ye wana par rapport, ozomona, akufi. Jésus, mais derrière, c'est pas Jésus. C'est pas Jésus. Oui, c'est pas le Jésus le Christ de Nazareth. Alors, ils ont na photo mo ba illustrer biso photo yango. Photo yango comme apparemment comme dans système ba comme établi. Au moins ba tie na photo ba tie trois par exemple, papa na mwana. C'est-à-dire le père décède, le fils succède. Le père décède, le fils succède. Le père décède, le fils succède. Succède. Yo na ndenge ya liso ya bonzambe. Nayebi so. Eza mpe système, eza mpe bien. Non, nayebi so que l'église, c'était aussi la famille à l'époque. Il y a des successions familiales qui sont na ndenge ya Jésus eza nani, mais c'est comme business na bundele boulot na nga na souffrir nango. Oyebi ke phrase oyo nauti oyoka yango te, ata peut-être trois personnes babi te ekomi l'église eza entreprise oyo ezofuta koleka meme ata baentreprise. Surtout bato oyo wana baza na makambo mwana. Donc nakembi nga jamais. Nakembi, nakopesa yango pasteur mwa wuti so api te, nakopiaka mwana, ainitie mwana, apesi, ekomi bongo. Mpo papa oyo akufaka wana, oyo nga nayebaki wana, aza hindouiste et puis akota ye biloko mosusu, akenda tini Nigeria, bapesa ye babiloko. Mais mwana alata biloko na pembe pembe te. Balataka, ezalaka kaka cérémoniel, ezali toyebi lere nini balata yango, ezalaka nayebi. Mpo pasteur yango akende owela mwasi na 15 jours moko epa mwasi moko, baweli mwasi na musicien moko ayebani, babundaki kutu, babumba na ngambo na ya kokabola bango. Nde naoloba, bayebi ke eza ye, ye basuccéda ye. Bon, biso nzoka nde bautilisaki biso, nzoka nde baosala neti ye na mwana bayokanaka te, biso tokoki kodéfendre ye, batya ye, nzoka nde mwana wana déjà azalaki deya initié. Et puis ntango akoti, bapesi ye makambo, bamemi ye sikoyo na initiation. Biloko ebandi depuis bapériode ya bapapa adi na bala, abanda obundisa deya biloko wana. Donc bazali déjà biloko, tozalaki nde flou, biloko ya kala ebanda. Bapasteur oyo omonaki mpenza sérieux mpenza boye, saine doctrine, nzoka nde bapère bakozalaki deya na kati ya masolo yango. Omoni, bazalaki na kindumba makasi, babotabota trop, toza koyeba te, nzo bazalaki deya na masolo. Biso nde tosutuki lelo. Donc na étude na ngai, nake zongela na tala bia basundeli biso bere, c'est-à-dire moto akoya boye adeya na molili, mais aye pa na yo mpo acrédibiliser motu na ye to mwana na ye to acrédibiliser motu, il fait passer cette personne ntango mosusu na nzela na yo mpo bato bamonaka te mwana, biso totémoigneke te mwana aleki awa. Nzoka nde bango déjà si bapreparanaki na butu biloko tu. Yo bautiliser. Nga bautiliser nga. Ntango sikoyo naleki mpe moto yango aleki na maboko na nga. Yokanisaka yo no moto. Nga nde na kade, nzoka nde mwana wana kindoki dia so akala moto, kindoki mokojo asi apreparaki. Nga na bana awa te, donde tala batina awa. Nao prépare te mwana moko keye mpo ateya te. Soki yo okoki te, okoki te. Nako forcer mwana te. Oyo ya moke wana namoni vraiment côté caractère. Simeon apparemment. Simeon aza mwa biloko photocopie. Côté wana ba spirituel, bon, neti oyo ya liboso nako forcer ye te. Akomi nini na baleadership, bango baza donc bango baa nani. Bon, mama Tina, c'est normal, pasteur. Mais sikoyo donc boulot ya église ekomi sikoyo business, business. Mwana azwi mpo makambo etikala na famille ya société te, azwa yango bongo esu te. Nde ayikala o molimo te, molimo ekufa, ekomi société. Yango omoni ata boswani bo baancien bosangani mpo bokweyisa mwana ya songolo pakala, esimba te. Yango omoni baa na baappui politique, baa na baappui militaire, baa na baappui, baswanyaka bato wana mpo epermettre soki eyeme ye ata dossier eleki na parquet moko, bomona olonga te. Très compliqué. Alors, je crois qu'on est en train d'avancer petit Donc, à moi, petit. Je crois que côté bandeko ya Branham ya Baruti, sur les formes, je connais papa, je l'aime beaucoup. Normalement, il fallait aleka kutu nasala émission, mais bango bato bazointerpréter biloko mabe. Mais nga nazoloba nanga na forme, naoloba na fond te. Na fond naotémoigne motu te. Nzambe alimbisanga. Mpo nayebi mpe ebele. Nabakisa wana. Nayebi ebele, donc. Oyebi ebele. Nayebi ebele. Obongisi. Te, nabongisi te, naza clair. Na côté fond nde côté wana toko boyi no. Te, côté fond, moto aya koexpliquer nga to de laisser témoigner, nga na kotémoigner fond te, na kotémoigner forme. Forme kaka. Fond nayebi ebele, nayebi nanga ebele na fond, nayebi. Kobetela. Te, naza insiste, bato oyo bayokanga mpo nga na moto ya véridique, il faut natia évidence. Tout ce que je peux témoigner sur moto, c'est la forme. Ok. Mais pas le fond. Pas le fond. En tout cas, bien compris. Et puis je pense que moto nyonso surtout à comprendre sens yo ozolobela wana. Mpo namona papa moko sérieux awa, très sérieux papa. Mwana moko akotelanga na ndako ntango nazalaki na des oiseaux, makila partout, tu vois. Ntango aye na makila, natindi basombela couche, bake sukolo ye na nsima, asukwami ti bapesi ye couche, alati couche, alobi: "Nga papa, vraiment na babebi, naki na besoin ya 50 000 natonga église. Alors bayebisi nga motu boye, so osali break na ye na côté ya nsima, osali break na ye, apesi yo 5 000. Alors nangi na moyen te asala na ye ndenge alingi, ata 10 fois nazwaka mbongo. Mais aforme nga mpe apesi nga bato ebele na église. Soki eloko apesaki nga wana, soki nakei na église plein. Mais awa nzoto ekufi olie mpe na mpasi oyo nga nazomona. Tosali na ye so ba 2 ans, azwili nga mbanda mosusu ya mobali, asomeli jeep, nga asomi nga ketch. Ata yo moko naye kofunda, soki okosolola na ye, natikala ata nga moko kote makili ezobima ye, atangeli nga kombo. Nabengi mpe mopaster wana, vie nanga nini boye o ocomprendre makambo yaka. Ntango nakomi, abandi expliquer nga. Yo sans kobanga, vraiment oyoki place ya barisque, bon. Abomanga te, na olia te, na omela te, mbote te, na motu kaka respect na kiti. Oh non, mwa 5000 yango ozwa nano, otia na poso, otia carburant na jour oza prêt na expliquer yo. Mama, oyeba ndeni ozosouffrir trop. Ah, nasouffrir ndenge nini? Ozosouffrir, ozobundabunda yo moko. Bazali baeglise ya minene, tu vois. Atangi nga mwa 3 4 personnes. Ah, eza nde bongo e. Ah. Bazalaka na version wana kaka ya Samuel wana. Samuel, Nzambe abengi ye, mais acomprenaki je te. Alors fallait miso efungama, il faut bapesa formule. Formule yango eza ya spirituel, eza formule te bopesanga formule ya butu. C'est toujours ça. Mais lelo tomeka mpe parcourir quand même internet, hein, tozomona il y a une polémique, parce que je ne sais pas s'il faut nabenga yango polémique, mais apparemment il y a ba moi ba poste moko ya bishop Baraka ekomi odéranger. Olandi ba biloko azoposte na babiloko na ye azo. Bon, Baraka, nayebi te ndenge akomi congolais. Bon, ezali gouvernement congolais, tout le monde a droit de poster nationalité mosusu. Azalaki ye na étranger oyo ayaki à partir ya Kivu, tout ça, na bato bayebi ye nde baye te, tose retrouve akomi congolais. Bamonaki makambo asalaki na Braza, na bafamille ya Braza, bamillion eliamaki, bakangaki ye. Bamona makambo asala awa, nga moko nakangisa ye parce que abimisa démon moko na komba Denis Lesi. Demo yango wana nkombo ya Denis Lessi azobima au même moment Edingwe. Nauti epa Edingwe na Denis Lessi nazobima epa mwana mwasi moko batango na bantene awa. Na porte plainte epa Kanyama. Nzambe abatela ye akanisi ata oyo. Bakekanga ye baye na ye wana. Nayebisi ye approuve nga aya na mwana mwasi wana alakisa demo wana oyo ya Denis Lessi wana auti wana. Nabengi Edingwe, Edingwe mpe aye. Ati milinga ekomobima na suki. Akokaki bitumba oyo alobaki na TV, akokaki biloko wana. Les archives sont là. J'ai fait les photos, j'ai fait les images mpo na un jour soki asakani na tiango. Mwana na ye moko aza na église na Debonhomme, aza na armère mwa monene boye. Tuna Ngefa, Ngefa azalaka ya tina kaso amona ye. Naboya kopublie yango, naboya kosala yango, nakoki kohumilie ye, mais nabi ah, quand même atanga ata kombo ya Yesu. Colonel Olifax nde moto aya intervention epa na nga po ayebisanga mi papa tika. Il est vivant Olifax. On comprend? Nde nayebisi boko dédommager nga parce que obebisi nga réputation. O mbongo kokolanda nde to na TV na to biso na mbongo te. Oh, aza mbongo te. Yo za mbongo te ndenge nini ozofinga nga. Yoka, yoka, ero wana azobimisa ba mbongo na kati ya ba mbisi ba Thomson. Yo so mona miracle ya Thomson na mbisi. Mbongo na kati. Sikoyo aye wana. Yo yoka te place ba rien n'est impossible à Dieu. Nayebi. Bon sikoyo. Nzambe mbongo ebimaka parce que bakanga Yesu na mpako. Ça se faisait pas chaque jour. Nde ba passer ba multiplier mbongo na kati ya kiti. Wa magie. Donc papa eza biloko mosusu la bien Jésus atambwa likolo ya mai parce que bwato ekendaki. Moyen alanda ba potre eza te. Atamboli. Et c'est lelo yo okende na okata Brazza likolo ya mai okufa te. Ata miracle yango ezala. Parce que dia ba bac eza na ba canot. Okoti na canot kaka. Passer ake na aéroport sans passeport abia okende poto. Baokanga yo te kasi ndenge moto alimete azoteya biso. Tokomi na epoque oyo oke olongwe ya mbala moko okoti avion sans kofuta oke poto. Olimi oke poto. Ba transpitation wana tomona yango ba X or na bato ebele. Donc biloko wana sikoyo bango bali ba profiter ba légaliser yango na église. Or ezali ba occultisme. Et puis la foi qui n'a pas d'intelligence. Yesu atambola na mpunda. Kasi totambola na mpunda. L'époque a changé. Hôtel, eza place ekobo te. Hôtel eza place de repos. Bakotia vin, bakotia même na avion, bakotia vin, bakotia whisky. Etali yo, bakotuna yo goût na yo. Okoboya, omeli no mai na yo, ti oke poto. Na te sozo kopa. Donc les gens veulent profiter nde na biso ba s'infiltrer. Abandi na pembe ti asuki na noir. Donc les gens s'infiltrent à l'église. Il faut que les gens fassent attention. Donc, ba biloko ebele wana bato bazoloba wana eza lokuta. Et c'est du science occulte et c'est du eza butu na ndenge ya liseki te. Donc, nazo rassurer yo que c'est comme ça. Question ezalaki sur olobaki sur ba réaction na ye et puis apparemment c'est comme si bato balobaki c'est comme si il s'en prend un peu trop na pasteur Mike Kalamba. Ye te ye sikoyo batilisaka bango te. Mais yo yebaka te que maître azalaka. Après vidéo photo tozomona oyo bazosambelela ye. Est-ce moto normal oyo ozali grand pasteur, soi-disant grand pasteur? Okokende marié, okokende kofuka epa mwana oyo abandi lelo? Te nalobi hein. C'est le supérieur qui bénit l'inférieur. Ya se soumettre na ye na Te, se soumettre te, asali yango ayebi eloko azosala. Au moins ta provoquant nga trop na kipa ye te. Parce que azoluka base. Tango akoya nga na obeti na ye abandi. Moi ça Denis alerte simplement 11 $. Moto ana ba range ya boye, moto ana ba car ya boye, ana ndako ya boye, oke loyebise mwasi na ye aolata. Moto aolata diamant azolata or. Tolongola complexe nga na mwasi na bana. Si ya na yo te, alata bilamba 11 $. Ese ya yebi elamba. Ye mugisa wana yebi elamba vraiment. Tala ba festa alata ko comprendre que moto oyo eloko te. Donc en bref, il cherche la guerre. Po alali. Omoni telema makiona ezalaka na suka nango. Moto moko andimi tosala émission na ye, aza roi ya makiona. Moto apesa maître oyo bafungolaka bana ye. Ye moto afungolaka biloko ebele, baso 12 boye. Maintenant, oya moko na émission suivante il faut azala. Alakso ndenge nini basalaka biloko wana. Ba créaka ba aveugle, ba créaka ba paralytique, ba créaka. Kasi ye moto ayelanga babiloko ya bamakila wana. Ye aza fournisseur? Non, ye aza fournisseur. Ofuti ye mbongo, afuti yo mbongo. Grand pasteur wana abengi yo na stade, oyeli ye bato baaveugle, banini ya lokuta. Même olingi numéro ya cimetière ke moto akimi mbango ti balandi ye ti na cimetière, en plein kili te, bazokende na ye na moto ti na Gombe, akelala na cimetière. Donc baza déjà bon. En fait, Mogisa abandaki, abandi, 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 bakakenza, bamati ye bato wana pour après aye kotombokela bango, kopesa bacar. Ye azala mingi, omona car alitambola, tomi na car elemba ale, aye apesi bino don. Mona boye amortisseur ekufa nango. Sikoyo biloko wana, sikoyo ntango ntango oye sikoyo pa aosala bado wana kao, mpo oyaki spécialiste ya biloko wana. Bakopesa bakakeza bavoiture, banini bango bazali, moto aza oseme mpe biloko wana ezalaki surtout ye na Kabundi alesa basemence ya makasi wana. Sikoyo basemence yango eza banyo avec défaut. Donc misusu ozomona yango mpenzaki moto apesi yo neti Kabundi akopesa mbongo kote mbongo apesaka, mais neti bato oyo neti babaraka wana, apesi yo car moko boye, barange moko boye, ayebiki asa tambola tambola nango. Mpo na tuni efutanga dédommage nga 1 million de dollars, soko babandi kolela, natie yo 2500 et puis bafutango bocalme kaka tout ça, ekomi batranche. Ah, yo loba kozala na mbongo te. Alors banda wana nabimisa ye, abima, bapesi biso conseil Kanyama, bapesi biso conseil na colonel wana, totiki, abimi. Tokomokende kozwaka mwa 500 mpo nalinga nalia mpenza mbongo wana. Alors Edingo mpe aye wana, milinga na moto akoki te, ozomona. Alors biloko bango baya na chere wana eza balukuta, tu comprends? Alors ngai nako retrace te, mais nakopesa historique na ye banda ndenge nini nakota, ndenge nini azali. Et puis nani oyo Odombo, ntango azali na Demiap, akanga ye plusieurs fois na bakote wana ya Est wana, ayebi commerce nde aza kosala. J'ai son historique nde na boye. Mais soki omonaki efukama, eza façon, eza cope te ya lisolo makione yango wana te. Fukami, ah, seki jo wana onction oyo telaki efukama. Et puis bato oyo baolanda mpe ye moto wana neti Moïse, bato wana bakomotala ye, bakoya, bakota mpe na église na ye, omoni. Et puis baza envoyé yo moi te, bafingifingi nga na bapetit mwa mike mike. Oyo chauffeur ya Delis, il n'a jamais été mon chauffeur, c'est un pauvre, un double sim moko boye, mais a quelque part asoutenaka. Nakipe ete omoi te, nakipe ete alobi, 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 alembi mpo fu il faut tika ye moko aloba. Alobi, alobi, na répondre bango te, mpo barépondaka na moto ntango orépondre ye oza écho. Quelqu'un qui fait le poids. Le poids, mais moto ana poids te na olande nini, ozo comprendre? Donc sikoyo ye sikoyo aza porte, baya pabi baporte parole na minute azojouer rôle yango mwana azotake. Mais bon, yo nde eza kaka kino eza yo, eza kaka comme yo Majabu yo. Kasi mpo bavivre biso bato wana top te. Donc wana mpe moto aza nsima na ye. Milliardaire. Moto aza nsima na ye. Oui. Oh. Porte parole te. Ok, ye azo représente kaka. Ye sikoyo aza neti azoloba, mais ana motu na nsima. Ana motu wana, motu wana nde azosimba ye, azocrée bon, okende oloba mwa 3000 yango oyo, okende oloba mwa 2000. Sikoyo bazo attaquer l'homme le plus riche l'église po Majabu aza patron, aleki biso tout na lar. Sikoyo na minute oyo asali biso, asala bafaiseur de pasteur, donc asutenaka biso ba 10 000, ba 50 000, ba 30 000 bapasteur, azoyede na se, alingi na ye oloba kutu te. Nde sikoyo kanda wana sikoyo. Mais ce qui dérange, c'est que comment est-ce que côté na bino bapasteur, vous avez besoin ya bénédiction, vous avez besoin Nzambe à élever bino. Parmi bino, il va élever quelqu'un, entre autres. C'est-à-dire que bato bakozala mamo ebele, mais quelqu'un aza na bonne volonté wana ya koprêter bino main forte. Mais c'est seulement la même personne, comme il le faut, tout le monde veut le descendre. Zuwa, zuwa, parce que ye azalaki, parce que moto azalaki wana, ozwi bacar, basomeli yo bandako, bapesi yo tout. Moto mosusu aye, nayebi te soki okopa, bakomolinga ye, esali zuwa te, bacrée guerre, bacrée biloko, nayebi te soki okopa. Et c'est ça, c'est-à-dire c'est un problème congolais, alingaka kondima te moninga mpe azwa yo, mpo ozwi moto azwi ene wana. Azalaka ye moko. Ye moko aliaka ye. Or biso tout faut tolia. Sikoyo ye mpo azwa biso tout, toza contre Majabu mpo epermettre Majabu sikoyo tokase ye. Moto yango aya mpenzaka na Nzambe na résistance, mpo modele oyo tobeta tata wana. Nandima te akozala bomoi, mais moto ana eloko ya Nzambe atobeti ye. Bizarrement mpe arépondaka te. Tomona atake oyo aloba ata. Arépondre ndenge nini? Moto ane calme, erobo azolia frite nene États-Unis, alongwe, atambolaka lere nyonso alingi, aza à l'aise na bana na ye. Aza bino bofinga na bino, ye aza la caravane passe. Le chien aboie wa, est ce que mbwa akokanga train? Tala niveau ya mbwa, ata oza o berger allemand, train ezoleka, okota te. Oyebi ke oke okufi, me wana libanda bato mpe bana train bayoki ape mbwa moko aza bien. C'est-à-dire, c'est ça quoi, c'est un grand ne répond pas. Un grand ne répond pas. Moto ngama Nzambe ndenge aza na korépondre te mpo aza grand. Sikoyo bango balingi basuye, objectif ezali kosuye moto wana mpo bato tu oyo bakopusana vers moto wana barelie yo. Maintenant on attaque le stade de Mike. Parce que eux, ils ont échoué. Tokokoma wana bien. Place okomi siko, osimbi siko place na ngai nakende. Zelaka zela sisa wana. Donc bref, c'est pourquoi on attaque Majabu. Et puis deuxièmement, Majabu mpe faut apona bajournaliste, bacommunicateur, parce qu'il y a certains communicateurs qui ne donnent pas le poids à Majabu. Quand tu représentes un homme puissant comme ça, qui est un homme fort, ata asali yo makambo, kokende ofingaka bato, kolakisaki basoutenaka yo, c'est comme si lui soutient le mal. Alors le cordon et toute son équipe doit savoir choisir. Ah, toujours communiquer na yo. Donc communiquer bien, mais on peut pas communiquer en mal en insultant les autres. Maintenant là, tu me demandes pour na Baraka. Normalement, Baraka ndenga zawana, il n'a aucun mot à dire ici au Congo. Logiquement, po toza bato ya malamu. Na ba mbe tozaka boye, ba Cameroun tosaka ba GTA. Même na ngambo ya Brazza osaka GTA. Ye bakanga ye na Brazza. Intervention gouvernement, c'est le gouvernement qui a intervenu. Vous comprenez? Donc, na ba Burundi wana, ba Uganda côté ba Wuti wana, ba souci na bango, jamais bako toko biso toko sa ba blague wana kuna te. Na ba Rwanda wana ba église congolaise eza, na ba Burundi, mais GT. Osa ba blague ba ba sala kaka tozo finga azui neti yebwe azo finga mutu lokola neti voici l'homme. Mwana mabele. De père et de mère. Oh, afingi ye pe awa, Denis Lessi azofinga ye. Tu vois? Donc c'est-à-dire que on peut pas le laisser comme ça. Parce que si a continué boye to gérer. Et ça sérieux. Parlons quand même. On gérer hein, oyebi que excusez quand on gérer. Vous gérez nini? On gérer, maintenant ça y est na boloko. Okangisa susu. Te kokangisa susu te, siko to gérer to bengana ye. Ah OK. Eh, to bengana mpenza, tosali mpenza ba pétition mpenza, tobengani na mboka. Aobebisa réputation église. Eh, ata bato na ye wana baotinde ye wana baodefendre ye, biso tu mpe toza na carnet d'adresse, mboka eza mpe ya biso tu. Il faut avanda nye, ateya, azofinga moto lokola voici l'homme na kati église. On peut pas tolérer ça. Même ba responsable ya l'église de réveil, bato yango bazotravaille na bango wana, faut baza na respect. Mais omoni motu so asa akomi moto ya molili, aso na respect ya motu te. Au fait, on doit arrêter Baraka. Asala lokumu na ye, asala porte parole na ye, akumisa motu, toboyi te. Mais si vous commencez à attaquer d'autres personnes qui sont innocents dans un dossier, kumisa motu na yo olingi nayebi te soki okopa. Siko différence na ngai ezalaka yango wana: soki naza na fond na yo te, na ondimo te mpe na okumisa osu te. Ata toyebi bien, na okumisa te, nakoteya yo bongo wana po église na ekomi ngasa vu bwana. Tu vois, ezopesa esu ndenge azali kala te, parce que ce qui n'est pas basé sur la doctrine et la saine doctrine ekweyaka kaka. Mais ndima mpasi wana, repens-toi, repens-toi, place eza bareproche yo, o se repentir. Bon, koperdre bato l'église ezali kaka te so osali mabe, mais il y a des choses oyo ntango Nzambe asepeli na yango te. Nzambe aloba na yo, o se repentir. On peut pas jeter mabe na yo yo epai ya bato, échec na yo ekomi bato. Non, c'est toi qui as engagé ta vie spirituelle dans tel domaine. Mama moko aye nayebisa bato bandima kopesa bakombo avant moto okota culte te. So moto aye na kiti, aye pour la première fois, mama ye nga mona osenga pasteur na suka okoti nano église. Bato oyo ozopesa kombo, baproblème oza nango, banumero ya telefone, bakoyelela yango comme prophétie. Or un prophète nde nakenda epari awa, nazosala direct, bazopose baquestion, bazotuna bisakoli, nazobeta. Est ce que oyokaki contradiction te? Bato akopa bien. Ah, donc nzondo mpe nde eloko yango ezali. C'est pourquoi les gens m'ont adopté encore. Donc c'est. C'est-à-dire, tu peux commettre une erreur ou une incompréhension, mais ne persévère pas, tu vois. Hein? Alors, ye azoluka base mpo ntango azobeta yo beta. Omoni bapeti wana oyo neti oyo wana oyo aloba azali chauffeur nanga, mais azalaka mutu ya songolo wana. Omoni a mutu na ye aza na kina, azokosa na Braza, aza na mboka boye te. Donc azali na ye, mais soki oyo oza libre, mais soki oyo oza poto te, soki oyo oza libre, makambo ozoloba oza vrai, poko ozobata. Abimaka te. Abimaka te, asalaki bavideo, asala. Abimaka te, omonaka te baposition asalelaka bavideo te. Et puis beza yango mpe elingi ye te. Soki ngai nalobi likambo eyokanaka, eze yo yoka eyoka eyokanaka. Soki abandi ofinga biloko ya lokuta, delilesi azwaka ba bana basi ya 18 ans, azwaka ba bana bana oyo oyo omonaki yango ndeni oyo yo ozotinda wana, moto azotinda ye wana akofinga yo mpe un jour, mpo bato wana bazalaka neti. Mais yo eza moto azotinda, eza moto yo oyebi bien. Oui. Mais pourquoi pas ko mettre fin na eloko wana? Parce que déjà te, mais nga na moto wana, nga moto wana moyen nasola na eso eza te, po akomi moto ya désordre. Nga na kosola na eso nde Bible elobi: éloigne toi, éloigne toi de ces hommes là papa. Lero oyo tozoyeba lola, baasi oyo tokomi nango, tooluka lola, ozo comprendre te. Eza na bato mosusu okopesa su mbote te, okosola na esu te, po baza na maloba ya sukali, ako amfute yo, okei onokufa likolo ya 1000 $, 2000, 500, non, po baza na bango babiaser, baza bato oyo baosala vie, ozo comprendre. Donc baya bato moko baza baya esu normal te. Preuve, bandi omona bango nyonso basassocie sikoyo. Eloko ezokamwisa bato eza avant bato basassocie d'abord, oza na expérience sur stade de martyr, ozomona ozalaki te, ozalaki libanda, mais ozalaki quand même temps ya kotala baimage. Franchement, Barak, on doit t'arrêter. Je te dis ça, je te parle. Moi, je suis pas polémique avec toi, mais on doit t'arrêter. C'est-à-dire, arrêter les abakango que ne. On doit arrêter les bêtises dans ces pays. Pays oyo, il faut tokende. Dans la constitution, il faut échanger pour, il faut vraiment pour constitution échanger parce que on pose la question na suka. Pourquoi? Parce que dans olinga biloko mosusu fait kota. Il faut qu'on change des choses dans l'église et dans mboka, ba biloko ebele. Il faut otunanga question wana na suka, mais zongela question na wana. Je touche sur le point ya baproduction ezosalama. Je pense quand même ekomi quand même na vitesse mosusu, hein? Na kotala ntango ozotalatala baprestation ya baconcert, ekomi créer polémique. Bato mosusu balobi ke non, ah, concert ya Nzambe na baconcert ya mokili, apparemment différence ezozala te. Yo oza na expérience ya stade, est ce que ozo sentir fier ya koloba ke non, effectivement, Dieu est en train d'être élevé na baconcert ya mineti, concert par exemple ya stade? Bon, nga na sepeli na nga na concert oyo neti oyo ya Moïse asalaki, na sepeli na nga nango te. Na libre. C'est un aza artiste, aza artiste monene oyo déjà côté artistique bayebi quand même. Mais c'est un pasteur. Yo ozo reprocher nini par exemple? Il est d'abord pasteur avant d'être artiste. Du fait akomi pasteur, le pastorat domine sur l'artiste. On comprend. Po don ya koyemba ezalaka te, donc eza bagrâce, balévite. Mais ye aza déjà sacrificateur, sacrificateur aza likolo ya lévite, tu vois. Normalement stade na ye, il fallait acombine yango, ezala prédication, hein, ayembi, amemi bato na adoration, prédication, bayembi Yesu, basala yango na Lubumbashi, mais esimbi te malheureusement. C'est pas ça mon problème. Au fait, moi je reproche. Ah, na Lubumbashi mpe esimbi te? Te, esimbi te. Na problème toza nango ya bastade ya bakoyemba, il faut différence eza entre bamusicien chrétien na bamusicien profane. C'est deux musiques différentes. La musique profane, ça égaye les gens, ça donne des leçons, mais c'est le paganisme, on se comprend. La musique chrétienne, c'est déjà le chrétianisme qui est là. On chante, on adore, on prêche, on reçoit Jésus. Moi, je suis contre les cérémoniales, les podiums taclés na basigne satanique. Oyo bato balobaki no eza vraiment basigne ya maçonnique, c'est-à-dire franc-maçonnerie nde ezalaki représenté. C'est eux qui ont donné l'occasion aux gens de parler. Mais bato mpe ya butu mpe baexigeaka mpe, il faut olanda rite na bango. Est ce que tokondimaki ezalaki basalaki yango sans koyeba? Non, tout est préparé, tout est spirituel, préparé. Spirituel ezaka liloba ya Nzambe te, spirituel mpe eza monde mosusu. Donc préparé, c'est à dire que wana ezalaki bondoki. Mais qu'est-ce qu'on appelle la cause, qu'est-ce qu'on appelle le rite? Ezali babiloko oyo bango bayebisaka bato ke okoza pasteur, mais oza na côté wana. Côté nini? Côté bafranc-maçon, okoza mpe. Oza na appartenance moko. Oui, na appartenance moko. Maikari, hindouisme, Bouddha, nani oyo, Baekaka, okozala Lions Club, okoza. Donc tu as une appartenance, ça détruit pas la spiritualité. Okokende église, okende normal. Oyoki te gouverneur ndenge aloba ete abi ye aza na ye moto ya Lions Club, mais Lions Club epa na eza baproblème te. Donc ensemble epa baruti nayebi te soki okopa, mais ezogêner ete azala na club wana ya Lions Club. Mais biso so toétudie Lions Club wana, tokende yango na fond. Bon, il faut tobanda bémission wana mpo toetale, tolakisa biloko ebele neti bato bazwa. Omoni déjà, ntango peuple azoyoka boye, bakoyina yo pamba, okamba bango. Balingi Congolais azosambela, akomi fragile, alingi koyoka te, ana mapasi déjà ebele, alingi koyoka biloko wana te. Sala yango ata na molili, na coulisse. Mais bango balingaka mpe coulisse te. Bango il faut orefese to na nzembo, otanga nkombo ya démon wana, bato bafinga yo, ou osala biloko oyo bango balingi, le cérémonial, bachampagne, babiloko l'église. Même ntango babetaka concert, jamais l'église à part jus. Même ata omelaka mwa ndambo ya vin, l'église bamelaka vin nga na Sainte Cène, tantôt na Pâques, tantôt deux par an, quatre fois ou trois fois. On peut pas amener masanga na kati ya place oyo bazokumisa tata te. Ah, masanga oyo balakisa na place soki VIP côté kuna, tout ça. Mais VIP, bato wana amesana na vie, amela masanga mosusu te, amela champagne. Aye concert mpo na ye, azomona ke frère spirituel azobeta. Donc il n'y a pas une différence. Non, différence ya te. Oh, azalaki censé. Différence ezaka bathème ya nzembo. Nde différence yango wana. Kuna Yesu azali, mais kuna mpe Yesu azali. Carlito ayemba Yesu te, makolo ya Yesu te. Bayembaka, bayemba Jésus ye. Donc bazali nani oyo album na ye ebandani 007, abanda na nzembo ya Nzambe, n'est-ce pas? Album na ye oyo ebimi siko, avant abimisa yango, abimisa ye nzembo ya Nzambe na bango mpe bayembaka. Ayemba odi souvent koleka kutu oyoka na elengi nde Patrice ayembaki yango. Nayebi ndenge ayembi yango, donc nga mpe nazali wana, nayoki, nasepelaki. On me dit souvent. So comprendre. Donc différence, il faut ezala qu'on sache que ça, c'est Dieu et ça, c'est le diable, ou ça, c'est profane. Maintenant, vous allez dire quoi au profane? Et face à tout ce à tout. Et cérémonial, bozoyela biso biloko so tobi toétudier eloko moko moko sur le plan spirituel, omonaka eloko, c'est le diable. Alors opesi Satan lokumu. Donc c'est le diable qui a l'honneur. Mais soki otali conclusion, le diable a l'honneur. Ntango abeti concert na nani, achanger podium, atia yango na carré, mais c'est la même chose. Carré wana mpe tokolandela yango mpe, ozo comprendre? Lumière wana eza likolo, tokolandela yango mpe. Tout est minutieusement calculé dans le monde de l'occultisme. Donc vous nous montrez maintenant l'occultisme ou quoi? Nous sommes dans un pays là qui, c'est pas mauvais. Mais quand vous prenez l'église, vous êtes dans une église, vous ne pouvez pas nous amener des rites douteuses. Pour moi, c'est nul. Bango ya asali stade, osali stade pour gagner nini? Qu'est-ce que l'église Bethel a gagné? L'autorité, oui. Aussi, si okoki koremercier bapasteur na bapasteur oyo, okoki koremercier moto ya liboso oyo obandi otie mpe Mugisha, parce que il y a des gens qui ont déjà une mauvaise réputation. Bamosusu bayebi ke moto aza moto ya molili. Sélection na mpe esali mwa. Mais déranger ntango ye akei na koremercier bato wana, nayebi te so aza baconseiller. Percy Pumbulu akanga babis, akei na yango, mais atiki akei na église ya Percy te, aremercier te. Une grande église koleka ya Mogisha, asola na ye mpe. En tout cas boye de nga bosala boye, nga namona Konde ya prophète Konde oyo, père Konde oyo aza na France. Atiki nga na campagne kuna, toza ye na ye, akimi campagne, aya te, mais azalaki ne wana, mais azosala publicité ya Moïse par exemple. Namoni ye na ye na mwana na ye babobeta sente. Oui, pourquoi il n'est pas parti vers des gens qui ont amené vraiment des gens simplement oyo baza na Njili, aza na kombo te, mais aya na bato, akei pata bato wana? En tout cas, merci Percy Pumbulu na Ngaba, merci na Kingasani. Na suka, bapasteur ya Kingasani oyo boyaki, bapasteur moko bayebani te. Donc il a choisi plus baéglise. Il a choisi baéglise oyo, baéglise oyo bato basolutionaka bango makambo mabe, église oyo bazolobake moto nakolongwa nange ezwa mbongo na ndako nazongi nango. Bavoyage astral. Bavoyage astral, baéglise oyo ya mysticisme. Yo oke koremercier bato wana, donc olingi oconfirme ke bato wana, lokola bato wana basoupçonnaka bango, donc yo na bango boza ensemble ouvertement, bacamarade na yo, et puis bapatrice mpe bazali na kati. Donc bamoni yango elengi, baomona bamwinda wana, baotrouve yango normal na bato bazoya na banzete na bamwinda, eza significatif. Mais bemekano kasi bango wana te, na minute oyo bango tu bakomi na buzoba. Emenkano yango, yo mpe lisusu banzembo ezokala su te awa, yo oke lisusu awa, ozokama kutu na kati, oli oloba te eloko, oke kotémoigne eme odecevoir nga. Azokama. Yo omonaki bapasteur mosusu ya solo, omonaki bango, les gens qui connaissent même nga. So naye nakini nanga, nakende te. Oui, et pourtant Moïse mwana nga, aza mutu na nga, mais là j'étais choqué, je suis pas parti. Nzambe alimbisanga na insinué eloko te, mais il nous a montré autre chose. Yango omoni bakatange bake concert te, stade soki nani wana, eza stade ya moke. Mpona moto atonisi stade. De Martyr, mais eza stade ya moke, bato baye te. Yango omoni mwa bakangi kaka bimage ya liboso wana, mwa bato, mpi bakokotisa ye na balola bana baentrée moko boye oyo bato bavandi boye mpo bakotisa yo na kati, mais ayebi très bien ke bacaméra na biso ezali wana, ke bato baza te. Bakatange baza logique mosusu. Bango soki deya substitution ya kisi to eloko moko boye ezokole te, bakimi yo, baye te. Bato ebele bavandi na bino, bokende concert, babi tokee te, bavandi na bango. Baraka mpe alandaki mpe kuna, nayebi te. Oyebaki kuna. Aza kosala publicité abia oke Lubumbashi. Sikoyo yo motu oyo oza na série neti Moïse, batikili église epa mbiye, bato baoya odute bavie mositeke, bakomobenga biso sikoyo mpo na koloba omoni moto oyo bino bozosoutenir. C'est-à-dire on donne pas l'occasion au diable. Tu n'as rien à prouver, tu n'as rien à prouver au monde. Fais ton concert très bien, simplement, complément. Alors je pense la foule ne fait pas peur, papa. Moi, j'ai fait le stade, voilà, na salle, on combien de fois. Les stades, on a l'objectif des stades, c'est gagner les gens pour Jésus. Mais tu as compris, c'est comme si on est moi fou, c'est côté là qui paie, on est à s'attendre qui. Il n'y a pas de fou, ça y est, baki na ye kosimba. Les gens les mettent. Bato ebele Kongo baza na bango likolo likolo. Essentiel epa na bango ya momo ya boye, Mike Kalambay, ezalaka bongo. Congolais akota à fond te. Congolais azala likolo. Le défaut du Congolais, c'est la forme. La forme. C'est-à-dire, soki amoni ka attaque moko okati epa na émission esili. Akatika parti émission na Babosaniki makambo eza. Denis Lessie afingi interprète na ye, Denis Lessie asali boye. Donc bakataka ka fo, bazozwa fond te. Mpa na bango ka forme. Yango omoni bato ya science okiti bazala na baattitude moko boye extérieure, batravaille sur l'image extérieure. Donc bref, moi je suis pas content de ce stade-là. Et Mike doit corriger ça. Ok, c'est d'ailleurs eza question. Ouais, toya na suka. Mais en attendant, moi je suis pas content de ça. Et effectivement, yango omoni ke na minute oyo so Moïse azongi stade, bato baya te. La série. Est-ce bien? Oh, baya te. Baya te. Donc bato bazali déçus. Non, bato oh, omoni bacongolais na bapasteur bazosalela sentiment. Sentiment. Omoni nga ntango oyo période moko moto bapakolaki mosu arepa nani, je me suis fâché. Mais on dirait nasala ye mosala ya mpunda, on dirait bato ye mo ayebisi nga so pasteur atika, omoni naye kocomprendre après, ah, pourquoi nasalaki yango. Parce que moi, je ne croyais pas que Moïse pouvait pas eh, asala alliance na tatu. Non. Mais na kamwe na stade mpenza bazokende bango mibale bake na bi eh babongisaka. Donc bango mibale mpenza ezali mpe ça tire mpenza balle réelle. Hein? Ezali mpenza mamba solo mamba na. Oh. Nga naye na kati ti. Nayebi makambo ti. On s'est retrouvé c'est comme si yo nde otikali. Nabimi zoba. Donc namoni ke bato basaka na esprit na nga. Modele ngo nabeta bato kwa ba Marcelo. Eh. Ah. Oyebi ke na se retrouve mpenza ah. Oyo makambo nini? Na biso ozo comprendre. Et naye ko comprendre na retard, na comprenaki mais nakotaki mpenza te. Parce que j'avais cru à quelque chose, tu vois. Mais alors on va... Là, moi, en tout cas, les gens peuvent dire ce que je dis. Moi, je critique pas Moïse. Moi, je critique mon fils, comment laisser. Alors, on va avancer. Et je pense qu'il y a une série d'événements. Hein, ils ont continué. Et date, le 27 juillet. Yango moni, nazala lobelo kasuka. Zala lobelo kasuka. Yango moni, réserve de l'Éternel. Au monde oke katanga, esimbi te. Pourquoi esimbi te? Parce que les gens ont écouté les analyses, balandi ba magicien, balandi bato ebele, ba comprendre que parce que les katangais réfléchissent. Batanga trop, ba réfléchissaka trop, ba comprendre que non, na moto oyo otiki mateya, na moto oyo associé na ye, bayaki bato baoyamba eza église bon boye baoyamba ye. Donc bamoni pasteur azali mpenza na kati ya makambo mpenza makambo wana, bango moko mpe na katanga badutaka na ye. Okay. On comprend? Ce que le reste du pasteur batabi, ah, tokotinda bato nde. Ça a échoué. Le concert plein oyo asalaki na matira. Soki alinga reconfirmer yango, bien que ba mama masuku baza wana. Patrice Musoko, yo moto oyo opesa ba conseil vraiment patra. Ah patra. Eh. Donc nakambi ozokamwaka après oyo kowanga nango na interview. Mbongo eloko mabe hein, papa. Mbongo eloko mabe. Mais en tout cas, je suis désolé. Alors, tout ça, l'équipe mosusu. Pasteur Mike, Mike nana kanana. Nana kanana ayamba téléphone te. Ah OK. Azoyamba téléphone te. Na ke Paris ayambi te. OK. Et puis a confié mosala na légèreté. Okay. Mike est aimé, mais les gens maintenant comptent sur lui. Alors maintenant, tu ne faut pas croire seulement que comme ya Mike na mbongo et que ça la stade étonnant non. Après ce que les gens ont vu, les gens ont des doutes maintenant. C'est à nous de convaincre ces gens-là qu'il y aura différence. Ok, d'accord. Alors, il reste un mois, tu as le temps de repartir avec de nouvelles bases. Et puis quoi associer bato po yo moko mpe tomonaki ozokende susu bani kobondela mutu te. C'est Dieu qui envoie les gens au stade. Papa biso nga de lesi nasala stade nga moko, nasala stade na bato te. Yasangisa te, esangisa te. Aucun pasteur ne peut lever sa main ke nga nasala baréunion oyo nasala na tata Raphaël moko ya liboso nasalaka nde nabenga bapasteur. Nga nauti Braza, epesaki nga résultat oyo nga nazalaki nango besoin te. Sur 50 000, sur 50 000 ou 60 000 personnes oyo fallait bazala na stade, peut-être nazwi 45 000. Je suis pas content de ça. Oyo mosusu nasalaki, c'est bon, mais je vais en train de dire le reste, c'est bon. Nasala bamasina nga moko. Parler avec des pasteurs, c'est une autre chose, hein. Bandeko na nga, merci, naosala stade, botianga maboko, Nzambe na bino azala. C'est toujours nécessaire, mais avec qui t'allier? Parce que na minute oyo peuple congolais akomi sensible, alingi te moto oyo bato bazosoupçonne. Toyebi mpe moto wana na science occulte ana molili. Yo ozokende na église wana, église yango eza ta mosusu 5000 5000 na stade esani eyokana. C'est Dieu qui appelle le vrai peuple qui doit venir adorer. Monde abetaki na nani wana. Bon, bien qu'il n'y avait pas un grand résultat parce qu'il a été combattu par son ex-femme Pedel. Il a été combattu na bajeune, na bamama ya Paris. Malgré, mais moi je dois féliciter Mike. Bon, effectivement. Eh, Mike akozwa ata deux personnes te. Nzambe mpenza, mwana mobali wana azotambola, mais naza na kanda na ye parce que ayambaka telefone te, bazosola na ye, azwaka te. Or nanga nayebisi bastratégie makambo mosusu oyo il allait gagner, faire tomber cette salle, craquer ti libanda. Mais c'est pas grave, ozo comprendre. Alors, pas encore tard, ok, ok, se racheter. C'est pas trop tard. Il y a Papa Bondo aza wana, il a prêché. J'ai aimé. Au moins, il y a Yoki. Na Lubumbashi pe namoni batie pasteur mo atei en tant que communauté. Malgré malgré te maintenant d'accord kaka te mpo bato yango tozoboya nde bilongi mosusu oyo baza na kati ya liste ya soupçon spirituel. Ozo comprendre? Sikoyo yo oyela biso lisusu moto ala liste ya soupçon azokoteya lisusu. Bakataki bango mwa bayebi ke moto oyo aza na liste ya soupçon, azaka na bato na ye oyo ebele aza na bango. Oui, mais ça passe pas. Laisse Dieu venir remplir le stade. Laisse Dieu venir. Et tu vas remercier les gens à la télé. Merci bandeko na nga ndenge boye. To tu fais une réunion oyambi bato mbala moko. Mike kosala biso berere oyo esalemi te. Tu as la dernière chance parce que on a des choses où tu échoues ou tu gagnes. Mais pour gagner maintenant, il faut corriger toutes les erreurs. Motema no mpe ezala ouvert. Bitumba oyo leka, c'est une façon de réunir avec le peuple maintenant. Parce que peuple oyo bakoyaka bao bayaki wana. Omoni bato oyo bakende na stade wana. Bango bakoya kaka bato, omoni bato oyo bakende epa Fally. Kaka bango wana bakende epa Ferre. Po okosala nini? Bazalaka na bango na kanda ya miziki te. Babetama kala yango omoni na poto kaka bango na bayaka ba mateya na église. Quand même population wana basalufa dans le Seigneur. C'est-à-dire que aketika fleur epa Papa Yemba, aye kotika fleur epa Bozi, atiki fleur epa nani, pasteur de l'esprit star aye mpe kotikaka fleur. Donc yo bénéficier kaka mouvement. Donc bato bakoya na stade wana eza bato bauti ozoka. Sikoyo yo bande bango baplay. Baplay effectivement. Yela biso miziki mpenza ya adoration. Nzambe ezonga na kati. Nzembo oyo nazalaki ebikisanga na kati ya prison wana. So zongisa biso biloko wana. Na biloko ayemba nzembo moko ayemba na centre ya Mbui. Basala duo moko nabenga bango Outney dans le Seigneur. Tu vois? Ozo comprendre? Donc yela biso adoration tolela mai ebima biso na biso. Papa Bondo abeta biso mateya. Bakolo Yesu yo mwana Nzambe. Ah Nzambe. Ah ngai koyela biso ngelingeli te namona mwa bato mo babima ye na zenith wana ba neti ba age koyela biso biloko ala te bato balata normal. Pardon vraiment. Balata normal. Babita mutu no. Pardon Mike, pardon Mike, komeka eloko wana na stade te. Congolais akomi sensible. Alinga te eloko ebrille te. Ntango kaka tomoni ba donc Mike pardon libanda anzelu kongenga libanda libanda yela biso bato alati teni bien correct. Normal. Normal te ya adoration papa Bonda ya mpenza abeta biso exhortation ata ya une heure. Ayambisi bato Yesu. Amen. Après tobini na ba dernière minute. Allez. Tokei na ba biloko na biso wana tokei na yango après tobimi. Tokei. Tu vois, tout là, ça c'est une campagne. Voilà, donc, voilà le 27 et puis, moi, je compte sur Mike. Je crois, Mike, vraiment. Oyo moni na France, et puis ça, Mayele, Fungwamba Sikoyo, na bateau baza d'expérience, ba yoka bango. Yo kokipe benjiro wana te ya bato bazofinga wana, kokipe bango te. Nakopia mwa mbote te. Na profiter émission etalamaka na ye kokonstate ke etalamaka. Mama asala nga elongi, nasilikaki me nazongeli ye lisusu. Boutique Miracle. Maman Laetitia, pour vos soins et traitement de la peau, napesi mbote, contactez au 089 210 11 11. 089 210 11 11. Immeuble Empire, na premier niveau, na local 22. Maman Laetitia, on compatit avec Bitumboza nango, Nzambe vraiment pambolo. Na pesi mbote, na maman Fifi Masukwa. Il faut tokende kuna. Ouais, il faut tobeta toi. Oyebi mère wana tobundi mpo na ye, mais azosala mosala. Maman Fifi azosala mosala. Hein? Bravo, azosala mosala. Hein, azosala mosala kitoko, maman, vraiment, maman Fifi Masuka, na pesi yo mbote. Fiston Mayele. Diogo. Diogo, wa mwana nga na wa cadre. Nzambe va pambola ye, esika azali. Nalinga koma su plus grand joueur, azopesa biso esengo. Nga na confiance na ye. Nga napesi kaka, napesi Chancel Mbemba. Chancel Mbemba? Oyo commenter te? Te. Te nalingaka ye, mais sikoyo. Te sikoyo zela sikoyo obanda obwaka ye. Nabwaka. Obanda obwaka. Te asolola te. Akosolola. Ye azosolola te mais azosanga confiance. Chancel Mbemba. Mayele akozala ba match vie ndenge nini? Solola. Natieli mwa liboko. Solola Chancel Mbemba. Mais sikoyo ye azobenga nga te. Solola ye azobenga yo. Solola. Ah, Chancel hein. Eh, Chancel Mbemba. Grand joueur. Demi-dieu. Demi-dieu. Eh. Nalingaki ye. Voilà, kapo te. Nalobi trop, azala bakare eleki ye trop. Te. Tout va réagir. A réagir. Napesi mbote na honorable Omona Bitika Pascal, naleli yo fort. Moto ya mayele. Oyo azalaka ministre, vice ministre ya plan. Na fois passé. Moto oyo amayele. Président mpenza akotika moto te. Akomi sénateur mais président tala ye na miso. Eh, kanisa ye. Honorable Augustin eh, Kabuya, l'informateur. Ah, nalela tipo wana fort. Mpo ndenge azobundela président, azobunda non non nalela. Et puis atiki pouvoir, akoka kozwa yango. Mais atiki yango. Ah, non. Kabuya, Nzambe apambola yo. Et bénédiction ezala. Moi, je suis pour le changement de constitution. Ok. En tout cas, émission no elengi. Moi nde nazo s'exprimer. Tobanda biloko oyo ya basi. Déjà semaine prochaine tobandi yango. Eh. Tofongoli brèche déjà. En tout cas, olingi okota pe Mike liste Ezaka. ba contacter le 27 juillet. Le 27 juillet nga na oya. Mike na yebi so vérité na oya na batu. Donc na osanga mo ba réunion ya ba pasteur po toya na Yesu tolakisa monde entier que Jésus existe. Et puis eloko eza bien eza que Jésus Donc Christ nzembo ya mwana mobali wana. aganyaka kaka. Nzembo wana nde naza kolela na prison chaque jour. Oyebi nzembo? Maina Miso. Sada ikoluka yo. Omo monene. Nzambe ça va. abika. Ah, donc mwana mobali wana pardon. Oleki bepreuve ya makasi. Stade ekotonda nango ntina débordement. Mais sikoyo toyela Nzambe. Papa Bonda ateyi biso. Toyoki ba adoration, mai ebimi biso na miso. Yesu. Molangi moko te ya lotoko ekota na stade. Molangi ya champagne te. Oh champagne zéro, bato bazo profiter, baoya na ba champagne oyo Na mwa vino na na kati. vino na kati. Molangi ya mai, il faut ba contrôler ngo ata na porte. Toyoka ata solo papa, toboyi lotoko na stade. Tolingi vraiment adoration et puis tolingi vraiment Nzambe mpenza oyo ya lola akita. Comme ça, génération oyo ya sika epesa biso temps. Merci na réalisateur na biso. Gédéon. Gédéon Asomo. Azala soki na 20 mètres, mais image ebima, on dirait image moko ya poto. Voilà, merci Gédéon beaucoup. Nzambe apambola yo, napesi pe mekano na ngambo te. Aza makasi, napesi pe mama Tina mbote. Ça va. Bana Arche de Noé nyonso mbote. Grande sœur pe napesi pe mbote mama Merci. Tina. Ça va, na moni pa parking c'est bon. Hein? Nzambe apambola. Tokozaka na place ya autour, on a Merci. côté, Eh, côté, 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 côté. côté, oui. Ah, ça va? Nzambe apambola. En tout cas, merci beaucoup. Alors, on se retrouve prochainement. Rendez-vous à Moko le 27 juillet dans le stade de Martyrs. Pasteur Mike Kalambayi, en tout cas, Tozala wana. Boso, Ngana tozala oya. ebele. Et puis, tozo bengisa bandeko nyonso. Ange te, pardon. Ba ange te. Bato ya mapapu te. Te, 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 Bato ya le pembe, pembe te. Te. Eh, tozala kaka simple. Tozala simple na tata. Merci beaucoup. Alors, tokutani prochainement. Au revoir. Tango nyonso molinganga nazalaki komona baninganga na baboti na bango. Nanga ba parents baza te, vie na nga pasi. Est-ce que kokufela baboti eza lisumu? Kozanga baboti est-ce que eza lisumu? Voilà, naye kopesa bino message. L'orphelinat Christ Rédempteur eya na posa lisungi na bino. Tala mosala monene ezosala mpona bana. Tala mosala monene ezosala mpona bana oyo mokili etiki ebwaki. Mais Nzambe atelemi na nzela orphelinat oyo mpona koencadre bana oyo. Yaya, lisungi na yo toa nango posa. 1 euro no toa nango posa mpona mwana moko. Tango mwana moko alie, Nzambe ya bitike oyo a permettre ete na nzela no mwana alia, akobosana yo te. Voilà message ya l'orphelinat Christ Rédempteur. Toa na besoin lisungi na bino. Ba numéro eza na se, kota contact na biso, assistance na yo et ozala lisungi mpona bana. Que le Dieu des orphelins a bénir diama mutu nyonso ozo ata likanisi ya kosala quelque chose mpe osali yango. Nzambe apambola bino. Troubles du système immunitaire, chute de tension, maux de tête, fatigue, perte de poids, frigidité et diarrhée. Dites adieu aux inconforts et retrouvez une nouvelle jeunesse avec une tasse de Maxi Bien-être au quotidien. Une solution bio composée de plantes traditionnelles, 100% naturelle et reconnue pour sa vertu. Une formule adaptée pour hommes et femmes. Depuis plus de 10 ans, le Maxi Bien-être Café renforce le système immunitaire, restaure la fatigue physique, améliore le sommeil, aide à stabiliser.